Kadi Ladio Muzulu. We'll be right back.
Kimbangis moye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye. Toko pesa papa na biso mbote ya esengo. Oye ko uta kati na mitema na biso a travers mama conseillère direct azali wana. Biso bon soto bon kusama boko na biso to pesa papa na biso mbote ya loku mpe esengo na kou misato abule. Na kombo tata, mwana, pe molio mosantu. Mikro pa ya mama. Bondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa nini toloba na mukolo mwalelo. Lelo tozali le 12 novembre date oyo nzambe na biso mona ki ete biso bana ya France to sangana elongo po ete to sala musala na bino. To pesi merci mingi nzambe na ngai. Na likabo monene aussi liko pesa biso ya nation. Poète y a coordonné toutes les paroisses. Y a solon zambé langaï. To sengi kakope sa banano bazu mukumba makasi. Pambate moussala nzambé kozala kapasi. Binope bolobi ete soki ozali responsable. Oza ko tambo sabatu. Yomo kozo tambo la malamute. Pasi eko ye la yo. Yangwana papa sunga banana yo. Tango ekoki ya kosolola na bana na yo nzambe na ngai. Nazali ya kokoka te. Nazali boso ya bana na yo. Ngai naleki bango na eloko te. Yango nde tokobengaka yo po ete yo moko oya koloba kati na mwana na yo. Tosengi ozala na biso ebandeli pe suka programe otambusa biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo kimbangizmo ye. Tozane sengote ya. Ya solo. Kamwa chaleur ekoti na kati ya sale. Ya solo lelo ezali mokolo munene. Papa asili kolesa biso. Papa pasteur. Atangeli biso mokanda mwa nzambe biso banso tolandaki ye. Ngai na koloba mingi te pamba te tango na biso ekomi musika. Baye kosenga nga nzela na lobi tozela muke pamba te tozali na makambo ya kosilisa. Ya solo toyoki matei batata na bamama. Ya parle biso na l'amour mutuel. Lingande kona yo ndenge yo moko komi lingaka. Likambwane kozalaka kilo na biso banso. Menzambe na biso azali kolobete bipai tozali kokende etikali musika te. Lelo tomoni batieli biso nation. Ya solo ce n'est pas pour la première fois. Mende ba ane leki mingi. Tozala ki lisu na ba nationote. Me papa na bunzambe na ya moniete. Azong sa structure wana. Po ya ko coordonner les paroisses. E la ki si ete tozali organiser l'administration mususu ye li biswa na mboka ya France. Oye kozala kon direct
Eko banda ko salon direct na mokonzi ya boule ba tata na ba mama. Ndenge na lobi na koloba mingi te. Pamba te baninga mususu ba uti musika. Baza ko zonga na ba véhicule. Trajet zali molayi. Me na yebisi bango bazela moke. Po biso tozala kabana na botosi. Ya solo ba tata na ba mama. Oyo tozali promu toyebete mokumba oyo tozwi ezali facilité me ndenge na kolobaka likambo nyonso soki bapesi yo responsabilité quel que soit ton intelligence yo soki ofukami osengi nzambe ya kopesa yo mayele akobakisa na mayele oyo yo ozali na yango Ya solo papa azali ko lobela mingi likambo memorial. Bana nkole oye. Tozali to tozali te. Toko tonga to toko tonga te. Toko sepelisa papa to toko sepelisa ye te. Parce que zali souci na ye majeur. Alobaki nanga lobi mbuta likambo yezo sala ngai pasi. Il faut kokisa likambo yango. Ya kosala memorial wana ya bana nkole. Bakombo na bango ekozala gravé na kati ya ndako wana. Alobi soki moyen zali na ba photo soki tokokoka kozwa yango na ba famille na bango. Ba papa ba kosepela makasi pambate c'est grâce à bana nkole bangonde ba former le kimbangisme oyo lelo yonangai tozali kosepela na yango mais bato wana ba se sacrifia ki ils se sont sacrifiés pour que nous soyons ce que nous sommes aujourd'hui Bazala qui persécuté en commençant par Papa Simon Kimbangu, sa femme et leurs enfants. Toyebi histoire ya Lingomba Nabiso. Bazala qui bango mitano, ce qui te comptait bien. Papa Simon Kimbangu, maman Mouilou, papa bango misato. Mais 37 000 familles yéko se rajouté et yéko pesa bango maboko. Bana nkole oye. Ya solo batata na ba mama. Oyo nyonso tozali ba descendant ya nkole. Likambo yo vraiment tozwa yango a cœur. Parce que papa ezali kotungisa ye mingi. Alingi tosala likambo wana noki. Tosilisa nyongo wana parce que bipai touti eza musika. Bipayi tozali kokende tikali musika te. Tongwe lingi kotana. Butu esesili to banyo kota ba 4 heures du matin. Soki to komi 5 heures, bipayi bandi kotana. 6 heures bipayi etani. Eza bo ete, hein? Kimbangis moye. Eske to lingi to sepela? Pase se le kimingi. To landi nzembo jete ki ya yembi. Ya solo mokileza na pasi. Mais maloba nzambe ko leka kate. Pasi na biso ekosila te. Soki biso to tosite. Tata molimo santo ye. Tata molimo santo ye. Papa molimo santo oye. Ekeke oyo ezali ya tata molimo santo. Yo na ngai tozalaki choisi. Yango tozali kosala na tata molimo santo. Ya sengi topesa ye maboko. Asala nini? Ba tata na ba mama. Totambola kaka na solo ndenge papa pasteur asili kote ya biso. Papa pasteur ateyi biso kitoko.
Oyezali kobengama ya tata molimo santa sili kobenga biso. Lelo mokolo monene le 12 novembre. 105 ans ya papa mfumwa longo. Na décembre nazalaki na Kinshasa. Na janvier nazali kozonga. Mokonzi ya bula yebisinga imbuta fozonga pona le 22 mars. Pambate 105 ans ya papa mfumwa longo. Makambuni ne koyana sima. A l'obiteur et maître ba compteur nabiso à zéro. Est-ce que tu as dit ça? Eh, tu as dit ça. Tu as dit ça. Tu as dit ça. Tu as dit ça. Tu parce que tu as dit ça. Tu nouvelle ère tu as dit ça. Tu as dit ça. Tu as dit ça. Tu as dit ça. Ce qui t'a mis bon, si t'es ton misoukolité. Tout ce qui m'a bien basali côté, y'a biso tango nyonso. Papa pasteur, okoki kotange langayi na Esaïe chapitre 1, verset 16, s'il vous plaît. Malobananga ekokende sou musikate. Esaïe. Chapitre 1, verset 16. Kaka verset 16. Tango na koti na sale na tali na lobi. Ah, papa lelo kozala ne sengo. Ye aza kozela talu boni, papa Brice, aza wapi. €60,000. Ah. Mais ceux qui n'ont pas les talibans, ils ne sont pas les gens. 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 Ils ne sont papa lobi 60 000. Mais tant que nous sommes dans la salle, papa ponga na yoka solombongo. Eh, tant que nous sommes dans la salle, nous sommes pouvoir. Wana. Au lieu de 60, nous sommes dans la même 100 000. Et ça a été, hein? Ah, kasinde foto bongi sa mitema na biso. Soki to fungoli yango, nzambe ko tala, ah, tala bana ndenge bazali ko mitungisa. Mbongo eza passe. Mais quand on veut, on peut. Eza bo ete, hein? Merci, papa. Nengana soa précision. Nzo ka fi 60 kaka. Ah, merci, papa. Zonga na yo. Oui, papa. Tangela ngayi Esaï. Merci maman Nandengo Pesibiso Ndingi Satotanga, Esaïe chapitre 1, verset 16. Nakomba tata mwana petata molimo santo. Lavez-vous, purifiez-vous, ôtez devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Cessez de faire le mal. Lavez-vous, purifiez-vous. Ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Cessez de faire le mal. Merci beaucoup, papa. Biso banso to landi. Ba tata na ba maman. Ya solo. Soki na tuni, ba nani balinga ka papa simo kimbango kiangane. Biso nyoso na banzi to relaxa misapi, hein? Eza bo ete, hein? Est-ce que ndenge to vandia wa ba musupe ba yaki na 1000 euros? Bazali e muini yako. Ba tuto yaki na ba 500 tozali. Tozali hein? Ngaye. Kimbangismo ye. Ah la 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 la. Papa oye. Oye. Papa oye. Oye. Papa oye. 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 Nous sommes derrière papa. Mais photo de l'axayango.
Batu bauti Afrique. Baye ko sale la biso musala kitoko. Ngaku tuna longo l'espoir na lobe sili. Ba nationaux to komona bango li susu te. Menzo kande mayele na biso ezali mukuse. Ya nzambe ya ye esila kate. Akanise libiso. Ati libiso nation. Po yangonde ko sala coordination. Entre bango na ba paroisse. Pwete musala na biso tambo la kitoko. Soki to sali memorial wane zali benediction. Pwa na biso bana papa simo kimbangu kiangani. Eza bo ete ya? Eh? Yangwana batatana ba mama. Makamboza nango mingi ya koloba. Meto bongwana. Lobisa ndeko na yo. Toza la namour sincère. Yangonde tozo mone la pasi. L'hypocrisie n'est pas te ibiso. Batata na ba mama. Papa za koloba tango nyoso. Ba sacrifice. Nous on est libre de nos mouvements. Mais yete. Ba papa ba mona ki pe pasi to yebi histoire ti na kozonga kuna yalite. Nyoso wana pwana yonanga ito bonga. Me loko nine zangi biso. Lelo to kutani ezale sengo mingi. Esengo to esengo te. Meto yeli kaka retrouva ite. Pamba teto yo kimbela. Yanzambe na biso alobiete. To sala musala. Ezabo ete ya? Pamba te batike la biso biloko boni. Bolingo mibeko pe. Misala nde yango yo. Toko lakisa. Lelo papa na. Lelo kaka. Tangu tozako sili sasa yo kakikala. Tala makambo eleki kuna na France. Toute la France réunie, ce qui Nathalie, ne fût-ce que 50 euros par personne, ne fût-ce que 50 euros. Naïebi pété nombre tous aliawa. Naïebi te ce qui bakoka qui ko compte nombre à batout tous aliawa. Mais je crois tous ali plus de 1000 personnes, hein, je crois. Et ça, mouké? Oui, plus. Oui, quand je dis plus de 1000, c'est-à-dire plus. Yangwana batata nangana ba mama nangai to koloba mingi te po bande ko musuba si basenga kinzela ngana kangi bango poso ki bango bake mbongo ezongi bo bakatela kibiso saint ngo koka 15000 saint ngo zawapi papa pasteur to koka 15000 to kokoma ah saint denio ye 15 000, papa, toko koka, toko koka te. Toko koka, eh? Ah, toza la kabana botosi. Boza la kabana botosi loko langai. Ngana tika luko zwa mbata na papa te, pona zalaki mwana botosi. Na banga kama kambu bomona kangaboi. Mena mwana kabatu mususu bakende ki donki manfu, manfu. Epa ya nzambe yoza manfutiste. Ah, batatana ba mama. To bongwa na nabiso, to yokani, eh? Meto bimate, ce qui groupe wana to paroisse wana moni ke balingi bakende. Botali bakatela kibino autant, ce qui kesi bomibongisa ki boye botiki mbongo bo sengi nzela, papa pasteur to ko permettre. Merci papa. Mais ce qui baye batiki nano ya bango. Pamba ta wa présence ezali kambulelo. Lelo nde eh? Oh. Mama nangaye. Ce qui kaka toko ki si 60 ata 62 euros na kozala ne combien hein? Ouais 62 000 euros na koza bo sepeli hein eh bo kanzi 62 euros wana ko tatanga moko malamu ko tunatinda na nkamba 62 000 euros lelo nde ah nzambe na ngai. Vraiment, tout ça, la ma kasi. Tout ça, la ma kasi. Renoye. Bordeaux, pe bozali, hein? Oui, si na mona ki yo papa. Ah! Yo po wumeli na Bordeaux, hein, papa? Na moni kuna makamba ki toko, hein? Bandana yeba yo Bordeaux. Ah, la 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 la. Angers, oye! Ma moda yaki.
Azali Ange oye Ah lelonde Ah mamode yo uti wapi Makambo zo leka na kati yo yebi makambo sale makawa Yo ko mona mwilu te mutatele miao Kase zanani Kimbangizmo ye Bana misala oye Bana tata molimo santo ye Bana mapambo li oye Ah la la Mama mode bakate la kibinota luboni 1500 seulement. Mais na yebi et ezali ezabo ete ya. Ezali ya. Ah oui, bino penza ba yokili bino mawe. Yangwana toko banda musala vraiment na sengi. Est-ce que mvula ngweza kaka? Ezali kaka ya. Ah papa merci. Noksa lisu makasi. Po batuba bimali banda teto sala musala. Toko kisa montana yo sengi. En tout cas, boyo kisanga isoni teto yokani ya. Oyo batei bisoto bomba peto sale la pomo kola suka to swa kobikisama na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Kimbangizmo ye. Toyoki to toyoki te. Tokosala to tokosala te. Toko tonda mae oyo mama awuti koloba na biso mukolo mwalelo etika la kati na biso ete papa alobi na biso lelo premier culte national o esalemi wuta ekangamaka etika la kati na mitema na biso totonda yango na esengo nyonso na kombo misato abule na kombo tata mwana Molio Mosante.